Aujourd'hui, na ba armée ba étranger basé belé. Nani oza na tête ya armée oyebika za étranger. Baza belé to kotanga te papa politique baza belé la police oza na tête. Yo potanga te. Na police nationale. Oya zali na tête yango ezana. To kotangela yo. Papa baza belé ko yo za mo de recherche na zo ebisa yo. Na gouverneur est-ce que Roubert a congolais? Est-ce que longa congolais ko Roubert? Nazali vice-président de la République, puis azali le conseil de la présidence de la République. Rubero awana so batem sur Rubero na tuti oti na Rwanda. Bakeseni? Na tuti oti na Burundi bakeseni? Est-ce que face à Rubero za face na biso tikana lo ba papa? Face à pasteur Bakizarabino tellement trop. Pourquoi les églises n'enseignent pas le vrai problème de la RDC? Bon, l'église est enseignée bien, un vrai problème, c'était parce que l'église est corrompue. Ce que l'église est corrompue, papa, ça contenté, papa, dans ma camo, pasteur Bazo Sala. Avant de faire un dialogue, pasteur Balia par Nabango Kala, pasteur autant que Minene Onyos, Naye Bazali Kakenza, Mukuna, et Dibaya Mapia, au Kamai Sonic Kafuta, au Kamai Deniles, Bazali Belé, au Bakene Rosambo, on a Baléga Congo, Glody Diasiga, la mignonne. La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. On a biso ba otu balela tonton de la presse Juvenal Kibala, merci la confiance na bolingo na bino, merci parce que bon ça la on a pour na biso par rapport il y a ba suggestion il y a ba conseil on a contrôler vraiment trop par rapport à bato maele ya on a bon na biso to ça la ram ça on a ndinga il y a procédure normale pour que vous la satisfait na banda kuma bino. Pour la énième fois encore, prophète John Ngefa oyo l'homme de vérité Poulele ye asala ba blague te so sala bien oui so sala bien so sala mabe oui bisa yoke ozo sala mabe tozo continuer toujours ba série na biso avec prophète John Ngefa les autres robeta situation politique alcaïque ya mboka na biso par rapport il y a discours il y a chef de l'état hier en assemblée nationale. Nous allons essayer de parler ça par rapport il y a ba makambu ndenge tozo kende vers transition il y a 2 ans to rejoint idée naie par rapport au il y a bandeko na biso o ya opposition ba oyo ba intégra ki na kati na ba op ba intégra ki te toye ba bilan est-ce que tozo kende vers paradis ou bien tozo kende vers enfer. À qui je dis bonjour et bon week-end. Bonjour journaliste Juvenal. Salam moi makamwa minene na mikolo parce que vérité c'est pas na yo. Alors là on a ce pilarno mingi aux a patriotique parce que sur moi les kamwezali aux a penda chasser d'image oya kambangu kotuna et puis surtout ba vie ya Musai na Nzambe parce que toko mboke kotambola ndenge nini yango na sepeli mingi ngo ile na tongo lelo parce que to développer discours à président nga attaquer Musai na Nzambe prophète Nazali natindamina lo babosembo rien que bosembo. Un prophète, c'est lui qui prend la pensée de Dieu, il transmet au peuple de Dieu. Dieu n'est pas menteur. Dieu, il est fidèle. Il faut le coup la sentinelle. Et à Moka, sentinelle à Mokili, il fallait na loba bosembo bo bazo comprendre te. Physiquement spirituel ba comprendre rien. Merci beaucoup. To entamer directement pasteur Bakizarabino tellement trop. Pourquoi les églises n'enseignent pas le vrai problème de la RDC? Bon, l'église est enseignée bien, un vrai problème, c'était parce que l'église est corrompue. Ce que l'église est corrompue, papa, yo kana ibiselo ko moko Juvenal. Moi si soko lingi mobali te ko lia mbongo na été. Même azali longi tutu, même azali albinos, même azali quoi handicapé. Mais moi maboko simbi boy e veut ozoli ya mbongo na ye papa soko le mingi suka suka ako connaître le peu kundima parce que na le mingi na kosala ndenge. Pourquoi l'église? L'église est l'église au milieu du village. L'église doit parler la vérité. L'église, il faut apprécier la vérité, rien que la vérité. L'église n'a pas de mon côté. Alors, ça pas la politique, pas la bandimité, pas la société civile. L'église est côté la vérité, c'est pour Nani Juvenal. Tous ces pasteurs sont corrompus. Balie Bambongo.
Balé bambongo bataka sima ba pouvoir sima ba opposition bazolesa bango moto azolia mbongo na yo papa za mombu na yo okolo ba même ayei akolobela ko nini hein ngana ko tiela ko moko papa église ekoloba tango Jésus ava abota Esaïe sakula Matthias sakoli pourquoi Hérode ayebali ke Messie abotami na kati na Israël ba sacrifice ba bisaki Moïse mikande ko mamaki elobamaki roi ko botama na kati na Judée tango ba manji ba yei misadu to moni étoile moko ebimi et Hérode yo ebi place roi botami ah bon Hérode a surpris roi moso botami oui parce que abenga eloko liboso Hérode abenga banani ba sacrificateur abenga ba sacrificateur ba ebisi oui na mokana ba ete roi ko botama na Israël ndelo dazi position ko Yesu yango mo le catholique yaza ekune na nini abimaki lelo comme zo papa bozo mabana Congo wapi catholique wana yaza ekune na dialogue na bangote on vous accuse aussi bino pe l'église des réveils bozo ganga na moyi me na butu boko ta ba couloir mais couloir na bombi yango papa c'est un zolo ba yango nzamba zo kanga soki na kosa bomanga lokola bomangi anani na Safira soka kosa ngali boso na cher na kufa pona Congo. C'est un zolo bango zo bomba papa. Qui sont Nzambe aza contenté papa na makambo ba pasteur bazo sala. Avant to ko ba dialogue ba pasteur ba lia par na bango kala ba pasteur otanga minene nyonso na yebi bango. On est ensemble na ko bamba la bonne je vidal. To ko zonga tena sala ba makambo wana. Combien de fois? Qui sont en fait ce pasteur là leader ba o bazo kala deva ba makambo nyonso. Bazali Kakenza Mukuna Edibea Mapia okamai Soni Kafuta okamai Deniles bazali belé o bakene ko zo mbongo na bango bazali devant na bango na comme église ebi makambo wana te bakene na part na bango na bapesa autorité so ba pesa bango mbongo pesa ka na bango na basi na bango na ba na bango ba église zo na infranté mondimi moko mona kata sengité pe ba kosa kabino soki ba yawa ba kapima bango na kata église te bazo banga église bango panzana bazaba to lokuta ba ko sabia to na 10 000 personnes 5 000 personnes ba lo ba ko katnango ba zuba mbongo aso ya mitu aso na ndako ba kena mbongo na poto ba kena filicide ba luki ba metiola ba luki ba momi ba makamonyo so katna bango non yango zo moto ba ke église fo longa na corruption ba sai na ndami fo longa na corruption que dit leader azo train pays leader azo train mboka leader na bidona tena utanga kombo tena sina leader kanga na Jésus papa na longa na biloko wana na koma netre bosse zakana tena utanga pe kombo te sina tena kombo ko tena utanga kombo te kamo so lelo pe na oza incapable utanga kombo leader wana buda John Ngefa na buda leader wana na boy bato leader wana to bundaki bitumba azali boso bien me abeba nani wana Deniles azali boso malamu pe abeba ozomona kotanga kombo na lisusu mais abundelaki pe bana Congo lokola mais abeba parce que akoti azwi balar banana bato na bango wana yenda influencer bato nyonso basai babiloko na bango wana comment escroc faut le battre bien escroc na yo ngata nzambe moko ayebi na okota makamba vie privée motu te parce que na kolobande o sakati na yango ozomona tango ba leader wana papa bakomibenga na bango bakopesa un bon discours mais bakoloba vérité te c'est mboka yokanga mandengo wana non mboka ezali trahi na basi ome Congo trahison ya Congo ezala mpona Mobutu te ebandi depuis Kasavubu ekiti na Mobutu Laurent Désiré Kabila nga telema baleki ye Kabila ya mwana yawa ebebi donc ekoti danger sikoyo bakomi na suka biloko ya mbwa soko le préparer mbanga parce que autrement peuple azo bénéficier na rien kaka trahison yango moni mboka komi lelo boy il faut to la vérité pourquoi ba ça na ba vérité te oyi politique définir la politique c'est le coutant les mensonges politique c'est des mensonges mais ba ça na ba la vérité pourquoi ba zo ba vérité ba contre les mensonges Satan zo mema bango non ba za esprit nzambe. Merci beaucoup. Alors, hier, c'était le 15 novembre 2016, jour où le chef de l'État, disons, par rapport, il y a le discours étant de la nation, où il faut nommer premier ministre et la transition, quand il y a rassemblement et opposition. Par rapport, il y a discours où il appelle ça qui lobby. Prophète Ngefa John n'a évité. Résumé nini oyo koki ko sala, ba point nini nécessaire oyo au kaptaki par rapport na discours du chef de l'État. Bon, Galates 6 16 lobby à cause de la vérité je suis devenu votre ennemi. Mais vérité ba bomba yango te
et triomphera toujours. Omoni Juvénal na kolobelo ko moko ya motu ya peuple congolais ba yokanga pona mboka oyo. Pourquoi biso tout le net au discours à président? Mototu, moi je croyais que le discours à président Koloba, bon, vite, n'est-ce pas moni mboka zo tambola makambo yonso le 19 décembre na ko démissionner, makeko constitutionnel le lobby ndenge wana. Ko démissionner to mandat na ngeko sila. Kasi mandat na ngai sili na ko tia lisusu candidature te, alors ba faire courante ba ministre basala ngo mais boluka bato musu ya transition ba kinna. Kasi message ya opposé yango wana, mais ezala ki marque wana de. Oyebi pouvoir papa pendant mon tatika ezali problème hein, ezoka motana paradis. Ozonga sina mokili oyo. Nala no discours à président, ezaki un bon discours. Discours malamu penza, oyo okisa bato musu na motema, mais bato musu batimba ba discours wana et le bel pinelo nécessaire. Il a tout parlé. Président lobi discours liboso aussi 15 ans de pouvoir, mais 15 ans de pouvoir à Sali. Plus de 3 ans à pouvoir à déjà 18 ans. Chiffre 18. Hein? 18 ans. Wabo ça 3 ans Kabila le père papa nae. Il pas ça qui wana. Un chef d'état-major nae, ça politique na bango quoi 18 ans de pouvoir, c'est pas 15 ans bato bazolo. C'est 18 ans de pouvoir. Alors 18 ans de pouvoir, abaniko beta makambo le kaka lasta oui, erona mboke kabona ki ya solo, tol papa, tolo baka vérité, dans sa part à saliper. Parce que moto a sangisi ba rébellion c'est Kabila le fils. Parce que Kabila mosu sangisa kité. Il faut que tu malamu ya moto. Yami baetanga koti kati na yango, il était manipulé par ancien mobutiste. Politique ya Mobutu ezonga ki lisusu makasi. Ndena matata poyo ministre na tsaki na oya ya Simoyo, oya lata cravate rouge, Nzambe merci Nzambe aki mkolela ya peuple Nzambe acholisi akei baluka premier ministre Moswazi na kati na yango. Menga na kotuna bango na discours wana, Mobutu pe betaka ba discours apaisé boya kitoko. Hein? Abetaka ba discours apaisé boya maréchal. C'est que Kabila a pesi discours kitoko. Est-ce que akosalela yango? Est-ce que akosalela yango? Kabila lobi mandat na ye nyonso eleki malamu. Asangisi mboka, mais soki asangisi mboka na Bukavu kuna kuna Brucheru kuna bato bazokufa chaque jour. Mboka esangisa mite. Hein, chaque jour bazokufa kuna na Beni. Mboka esangisa mite. Chaque jour baronde bazo na ba Uganda na bazoluka ba botete na mboka. Mboka esangisa mite. Alors deux alors bien sous Baïkol mais Baïkol les kaka te papa Baïkol les kaka aménagé université $300-500 yo so futa mo $50 yo bon c'est Baïkol secondaire biso do na bana to so futa bango $250 wana si bana combien yo so futa mo $50,000 est-ce que bon c'est Baïkol wana alors deux alors bien sous aluka opposition premier ministre opposition abimakati na yango mais nous avons des sortes d'opposition. Hein? Opposition républicaine ou pender ensemble ya Tshisekedi na bato na opposition makasi wana mais opposition ba nommer bato wana za opposer ya majorité na ko pesa exemple yo ko bisangai motoloko la Thomas Loaka za opposant motonga Vital Kamela linga ba place ya liboso bato ba mona ye opposant Robert Roy o vice président yepe entre ye na Kamela ba nommer mo za premier ministre ye wana ba benga opposant Germain Kambinga, il y a un opposant. Hein? Beaucoup d'opposants, beaucoup de majorité. Il faut dire les choses claires. Hein, papa? Opposant, ça a un pouvoir. Opposant, on va venir opposant. Avec le salle dans le gouvernement, il y a pouvoir, papa. Il y a un opposant. Mais l'objet dans le cas, moi, premier ministre, il y a comme opposant. Comme opposant, on a pas perdu. Avec sa parti politique, on a eu papa avant l'élection Salema. On a eu le discours au chef de l'État, bazo quoi kiser ba membre opposition. Je viens tikanga na loba yango na sokende yango. Yami balé alobi biloko wana tondimi yango. Yami sato azo ebisa biso alobi ya zaire ensemble. Mais soka zaire ensemble à quoi kiser opposition à Tshisekedi te. Oui, ça na bango ba opposante. Et ça na groupe moko o ba manipuler mboka de temps à autre. Toyebi yango za groupe ya Tshisekedi. Groupe ya Tshisekedi azo manipuler mboka te, azo na ba droit na ye. Est-ce que papa mboko bazo kata liberté d'expression zate? Mboka RFI bakati. Mboko Radio Kapi bakati. Soko lobi mabe bakangi o. Est-ce que mboko nezali ya démocratie bozo bato ya mboka dictature? Eza dictature.
papa alors soki bango balobi kuna mabe kati nango mboka oyo balingaka bango moko ba se manipuler peuple kati na bango mboka oyo ba étranger bazali plein n'armée bango na gouverneur bango gouverneur provincial bango na bango lobi mboka oyo kati nango ni alors tango bana kongo ba moni clair babani ko baza mabe nous condamnons aussi groupe ya Tshisekedi parce que Tshisekedi azali vieux opposant farouche oyo alingaka pouvoir te. Yé opposition ezani yatindi karabato na pouvoir bakene kati na yango mais aluka mbaloyo azwa pouvoir aluka mbaloyo a se stabiliser Congo za libéré alors ocho lobake na ba armée ba étranger basé belé nani oza na tête ya armée oyebi kaza étranger bazé belé to kotanga te papa za politique bazé belé la police oza na tête yo potanga te na police nationale oya zali na tête yango ezana to kotangela yo papa bazé belé ko yo za mo de recherche na zo ibisa yo na gouverneur est-ce que Roubero a congolais est-ce que longa congolais ko Roubero na zali vice-président de la République puis azali le conseil de la présidence de la République Roubero awana so batem sur Roubero na tuti oti na Rwanda bakeseni na tuti oti na Burundi bakeseni est-ce que face na Roubero za face na biso tikana lo ba papa face na biso natangela yo nana zali PDG ya Ofida société financière ya République de Congo comme ni Rugweza est-ce que na mboka na Congo ba kumba ba Rugweza ba ere on ezalaka abasa banani na kotangela baza partout Congo ezali mboko ba ko lokota mboka etika ba peuple na bango etika pauvre bango ba se bénéficier nango alors tango président ba biloko wana ngai pesa ngai pena malamu mingi te et puis yeso kaza rassembler parce que azo akise côté baptisé ngala ko sala bo 5 ans ezaki na kati kunati 5 ans abimi tango 5 ans abimi et ça a utilisé 5 ans pour sa réconciliation est-ce qu'il y a un groupe ya opposition na batiseke diwana bakondima makama ya 5 ans okondima yango alors mboka ezana mbutu alors ndenge président baki ye gala nation akolinga kati nango oui o akotorisi ba mort mais bango di babomaka mort na lo banano bango nde babomaka ba mort ba policier bazoboma bato na basoda banani on a complété disons toujours que devait dire ça il y a 2 ans au chef de l'État Azu toujours que nango mais pensez-vous parce que na ba dinaye et que Azo memabiso vers ba élection apaisé oye à kotika la sénateur en vie. Bon. Pensez-vous que ma parole ou que vous allez respecter ou bien à travers la transition oyo makabe belé pe que vous allez modifier autour retrouver encore et encore. Papa politique est le kuta. Mobutu bana c'est un bon discours wan. Na bon discours après c'est babeti maboko oui, c'est sûr. Après c'est biso à cause sénateur en vie. Mais sénateur en vie est ma bête. Alors, si Manango, ce qu'on a fait, c'est modifier la constitution. Mais pourquoi la constitution est la terre, on modifie un mouké pour nani? Mais tension, on sous les alliés. Ngana quoi bisayo? C'est que va modifier. Bah, qu'on modifie la constitution, on a quoi bisayo boy. Rôle ni a 2 chambres. Pour un dialogue, et les cas 2 chambres, il y a parlement. Tout le monde a dit que Simba qui a après Kabila c'est Kengo. Il y a 2 ans de 19 et s'il. N'est-ce pas un mandat? Na landi Hollande, ngai moko. Na France 24. Ba tout ne pour na RDC, ba RDC za mboka oyo bazobo mabato, RDC mboka oyo ba liberté d'expression zate, RDC mboka ba ba radio, ba télévision, ba tuni pour na Congo pe Kabila. Abi Kabila doit respecter la constitution. Et ça ça n'est départ à Kabila. Na landi Hollande na France 24. Na France 24 abi moi-même je suis violent. Au moins de Kamba Congo et Kamba mokili mobim. Ceux qui vont manipuler le peuple congolais, c'est fini l'histoire. Oui, l'histoire est aux États-Unis. Il y a un au Congo. C'est vous, élection, il y a Trump, ça peut changer quelque chose ou bien ça peut ramener quelque chose à Victoria Moka. Trump, a le Messi Moïse. On a mis les États-Unis pour le monde. Nalandi Trump, le président américain, 400 millions de dollars par mois. Il donne aux Américains. 400 000. 400 000, pardon, papa. Tu as 400 000, quoi? 400 000, naloba. Ah, papa, 400 000. Alors, il va donner aux Américains. Au moins, le pouvoir, c'est à côté de la passe, à côté de la souffrance, à côté de la bilamba et tobuka.
à côté de Babotio et ma B, à Yekoyiba. Jamais, papa, il faut, le président africain, à côté de Bambongo. Il faut, un grand homme d'affaires, à côté, à Koyibani, à Kozouanine. Les hommes africains, à côté de la famille à Passi, famille à pauvre, il faut y avoir millions, pas pour sa famille. Tel exemple, il y a Trump. Il y a un autre Bisayobo. Au moni, à la belle sous, la transition, parce que nous avons des ans, a comme salaire, a comme vie sociale, ba jeune ba ke ba ko sa ba jeune te. Ba jeune ba toujours victime depuis Mobutu Telelo. Hein? 18 ans de pouvoir pour mieux salaire te lo comme côté. Papa zelanga nan. Na 2 ans on ne pas ça la carte nango. Non, ba za tromper population. Et puis na ko bisala comme ko boye. Batika ko sa peuple congolais. Peuple congolais matir, puis na ko sa peuple congolais. Botika bi kumisela mwanza. Bozo kufa na nzala, bozo kufa na pasi, umela sanzola makumisa mamezi. Bolongwa parce que Jacques chapitre 2 azolo babiso verset 9 papa. Totanga mukana na Nzambe. Et le Bible, mais si vous faites de la favoritisme, vous commettez un grand péché devant Dieu, vous serez condamné fermement. Umela, umela yango. Ça dit quoi? Vanda ça dit quoi? Constitution aussi dans le 19 papa. Dans le 19, hein, si comme député va côté Kalati, parce que sénateur va côté Kalati, va côté Kalati, il y a Ophélie boy, il ramasse l'argent de l'État, boy Ophélie, il y a Pamba, président à côté Kalati, il y a Ophélie. Et na mon opposant mon Basile, à opposant la majorité. Président a fait discours mon bien, c'est parce que yo mon ata Basile, ndeko Basile va voter yawa, na ba Kinois, na ba diaspora, 100 €. Na ko défendre la population. Aloba to mata mo sapi mala moko te yo na ki na télévision mona discours apaisé discours les apaisé te discours apaisé da ki fa benga bato ya Tshisekedi basangana bazwa ndenge to les quatre na bango tant constitué sur la 19 bino pesi sous 2 ans qui sera le président de la République yé premier ministre nani yé premier ministre hier nommé président premier ministre ngao taka caméra ba ko taka na caméra na ba rugweza wana bazakata c'est population dibi bango. Que pensez-vous aux gens qui disent que la RDC est sous occupation? Ah mais oui parce que les étrangers bazay belé hein. Ça ce n'est pas blague parce que RDC est sous occupation donc on liberté physiquement spirituellement ils en occupation à solo. Vous assure. Naza trop sur nzambe azoyo kanga. Hein papa, so que na Kivu na Bukavu na côté tout ce sont les étrangers, oyo ba simi ba mboka na ba continent bango, ils sont sous occupation, so ils sont sous occupation tête aux libres. To ko lia malamu. Yo kana bisayo. Omoni RDC, ils ont dit paradis réservé au monde. Pourquoi? Pays moko na monde était na 35 minéraux. To exploitateur 10. Hein? 25 non exploités. Partout dans le monde, il y a un misoya batonyo sur le monde de RDC. Ce que de cette guerre c'est fini papa, bakaboli mboko muke lokola Soudan. Biso antake batoto na mboka to kondima yango te. To kondima yango te, to l'élection bazo pour national to boité. Président va continuer katine yango. Premier ministre a kobima l'opposition. Na quelle opposition? Et puis quelle opposition premier ministre a kobima katine yango? Yo nimi si l'opposition Tshisekedi. Bakobimisa premier ministre kuna ah et kozaka ba caméra et kozala kozoma la caméra il cherche le pouvoir ça partout na présidence na Rubero ozali vice bango bakotonda te ate bato mususu na mboka oyo o bakiko mema mboka oyo bazate ezaka ka bango donc bazali okola nini nzambe asala bango na mboka oyo après Mobutu bazali en politique en vie hein bato kwa gouverneur Kimbuta par exemple. Na pese exemple. O bino bozo ba kende kaka 2 ans. Ba gouverneur ba komo kola banzami. Motabomi ba banque nyonso na landi lobby azana 50 millions de dollars ya défi. Azo représente 2 millions de dollars par mois. Mais bozo tika bato ndenge wana batika la kaka na pouvoir parce que ba ile bango na ba député provincial. Mais peuple leki bango, c'est peuple ndé fotaka bango. Pour faire des maboko peuple ça bangote jusqu'on dit qu'on refuse qu'il moute tout ça il demande à kokende peuple congolais est lâche ata bazo nyoko la bango na passe na minyokoli ba ibi droit na bangote c'est pour ça que biso to telemi hein papa na tous les dangers na zali yango pour na ko défendre mboka na ndenge mabete mais na ndenge normal. Est-ce qu'il y a problème ya Congo ezali à occupation ou bien ezali à mauvaise gouvernance? Bon mboka Congo ezana occupation et puis mauvaise gouvernance lokola. Na pesa exemple kwa motoko matata po yo akei.
Nayo quand a parlé, ma quand au président lobby, je salue premier ministre des missionnaires, il a fait quel effort matata pour ça. Quel effort matata pour le moins défiler ça les mines à campus. Défiler tant moi partout bas se paye. Hein? Un petit charlatan qui a toujours une cravate rouge du sang. Hein? Mboka nyonso budget mataka ouais aye kitaka chaque jour. Est-ce que Congo va faire la minérale? Hein? Mais moi yo to koteka mayo to zimbongo le minérale. Bazama na biso yo et l'équipe minérale. Chine ya développé na ba cuivre na orte, c'est l'agriculture. Hein? Oyo azoke bazo saluer ba beti un moto oyo a yibi mbongo ya mboka pendant 4 ans. Il a souffert les gens. Ba vider ba banque nyonso. Azo futa mindele mbongo pour atika la lobby. Peuple zo bakati nangote. Est-ce que moto ba ya sali effort? Quel effort ya sali mbongo ya ye? Mbongo ya peuple congolais. Hein? Congolais fungula misu na bango. Hein? Afungula misu na bango, nous ne refusons pas. Le président là, il est en fonction, mais azala moté malamu. Na discours à lobby et Salim. Est-ce que 2 ans au solo? Parce que tout le monde il faut retenir que Batata Pogno a lobby croissance économique, disons makasi énergie namboka na biso, mais ezali échec parce que prenons les cas il y a ba courant, il y a ba essence, il y a ba mai makamona. Yo tala no kanga Juvenal. Makamona na ko mi boma siko pona Congo. Attention aux autres babou na mi beta ta omoni baboko na baniko buka na mi beta pona Congo papa. Talanga na sa émission na zo tokabo. Yo lo baba énergie. To ça na courant? Je viens. OK? Na ko mi passo la ko mi zoki sa siko pona Congo. Ya zoloba croissance économique to mona. Économique futi moto balkanisation ça de 50 000 francs. Alors futi na ko 100 000. Yango bastion so baboy ba perdre na kin. Ba perdre comme na maladie ya boy. Okoya bandeke. Na ba souci. Et il travaille. C'est lui le président. Yende, le gouvernement. Ce n'est pas Kabila. Kabila ne gère pas le pays. Il est pour l'extérieur. Namboka, c'est le premier ministre. Hein? Hein? Montakoti, avec les manettes, on a la koba, na boro ya rouge, abimi pe na yango, pe ya vandi, ba na boko, bak. Bandoko na biso ba diaspora, to benga bango ba combattant na ebité. Façon oyo bango bazoela ba makambo disons yako bundela mboka à travers musika malgré lit yango ba misusu ekoma yako finga ba homme politicien ba finga ba talate pensez-vous lit wana o bango bazwa wana eza pena to sauver mboka oyo ou bien ezo senga nini? Bon diaspora réellement ba osa musala parce que là so bindele ba ko ba secret ya Congo grâce na ye. Mais na kata diaspora on a 2 sortes de diaspora ba collabo donc bazo finga bazo loba mais baza sima pouvoir boza mbongo na ba vrai diaspora oyo baza ba collaboter o ba vana ba mpiaka na bango na nini pour kata na bango pas exemple les autres diaspora kabone Moïse Katumbi à côté kuna yazo visiter le président de la République azimbongo apesi na ba diaspora kuna e kabone Ngwande pai Moïse pai Matungulu pai Songolo pai. Hein? Même les musiciens, les Kabone, ils sont divisés pour ne pas régner. Hein? Alors, est-ce que la diaspora, oui, diaspora, oyo, collaborer, réussir, et si arrivé que Kabila respecte ma parole, 2 ans, à même l'élection, président Sikabimi, article sénateur. Est-ce que Ebani pendant 2 ans, parce que le conseil va modifier? Et ça n'a rien. C'est que modifier comme ça. Alors, on va toucher la. Papa, toi, tu es français. Ah. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés presque vraiment à la fin par rapport. Il y a interview autre sali. Et la première étape, qu'est-ce que les gens peuvent retenir par rapport à l'interview? Tu vas retenir, tu vas soudé. Tu vas Congo. Tu vas uni. Parce que Congo est un patrimoine en Mboka. Papa, ata buto humilité tonga kotalana. Moïse akobimaka kaka, trône mosusu akobimaka kaka. To lobby na ngi retenir ba peuple congolais longwana ba corruption et longwana biyemba yemba ya mwanza. Ba distraction pouvoir les autres là. Na lobak na bino wa élection en 2018. 15 ans Kabila ça 18 ans de pouvoir. Hein? Batika Oumela, Sanzolama, Nini Kuma. Non. Tous à la unis.
Congo na biso to panza yango te. Peto bonda mingi pour la président de la République. Na ba dinosaure baza pembeni na ye. Ba pese conseil à malamu te. Ba conseil à malamu. Sans polémique. Politicien nini oyozo mona lelo za na pouvoir za majorité na société civile oyo moni que non Juvenal so bazu ba tia mboke comme stable. Mokia. Mokia ozo mona baba trône nani papa. Papa. Yo siko ba mokia ma. Siko trône za nani. Trône za commerçant n'a pas azeme bugumé c'était. Papa. Ozo mona na ko panza kutu ba montre na makambo kande otinda kati nanga. Yo zo bude mokia pona. Yo ko bude mokia te na bit qui est trône. Un commerçant, un homme d'affaires. Le lot Nzambe a suscité pour comme président des États-Unis. Personne ne croyait que Trump va passer. Mon nom c'est Hillary. J'ai vu un président en fonction de sa publicité, propagande, il y a secrétaire général, et Obama. Et il a échoué. Nzambe a confondre ma camo. Au début, proverbe, Somme 33, verset 10. Dieu renverse la pensée de toute une nation. A renversé Trump. T'as les bazolengs à Trump. Parce que Bimi Ndekendeke, moi qui a dirigé Mboka Oyo. Parce que moi qui a un homme d'affaires au la Trump. Hein? On a dirigé Mboka na Mobutu. Osomona, moi qui a combattu Bougoumé Sapambati. C'est Trump et Donald Trump, c'est moi qui a. Pendant ngai congolais, bati ya mokia. Ni Tshisekedi, ni Kabila, ni Batunaye, ni ya société civile. Société civile kanibale. Pourquoi Tshisekedi? Te tiré dans bruyère. So bon meki ngo to akombrouiller mboka. Au monique akombrouiller Kabila le père. Kaka Tshisekedi akombrouiller Kabila le fils. Ce qui te comme la transition c'est lui. Parce qu'il y a ça au bout de 6 ans. C'est que nous voulons maintenant. Et donc l'élection il y a oyo tuzo kende na bi Kabila ko continuer na ye. Kabila mais tuzo banga nini malobo ya lobi ko respecter yango pepe ngoyo kakati nango le 19 et collègue Tshisekedi pena zongi pena mboka a meto kenega tina ba transition. Tshisekedi zonga na mboka ba transition. Il y a roi ba transition parce que yene abenda Kabila ko wana et puis gouvernement tobi na bino oyo ba konta na yebi groupe ya Tshisekedi ba pesa ngo premier ministre. Ils ont caméra, na barugweza, groupe ya collabo, ba opposant fabriqué. Sans polémique, est-ce que Pénal Tshisekedi a coopéré avec Kabila en coulisses? Non, Tshisekedi a coopéré avec Kabila en coulisses, mais balare ya kanango. C'est à coopérer. Balare ya kanango, mais a coopéré tête à tête de rien. Motomosu papa, Moïse a même mis en Israël, Canap mais à côté. Mission des gars même bango na loyenge kana a continué de via même biso tina démocratie mais pouvoir la consoiter. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés presque à la fin par rapport à l'interview au dernier message par rapport à ma coordonnée comment coordonnée na soka ngo zwangai parce que na côté à vie spirituellement na physique ozana likambo ezo tungisa yo na kusunga yo na bonzambe. Parce que Nzambe azo ko pesa biso makoki wana. WhatsApp Viber okozanga na 00243 89 610 49 41 okozanga na numéro moso okozanga 00243 81 807 26 78 okozanga pona sunga yo. Mais pona kosukisa Congo eza bana Congo. Kinga tout atolo na congolais ya makila. Mais père congolais na ko kaba Congo ata maître moko mais Nzambe vraiment je nazo pesa hommage nanga na défaire là je disais Kabila bi na 1 mètre à Congo et Kolongate ne trahit jamais le Congo. Peuple congolais moko a trahi Congo te. Atato matato kende Congo ko sa libérer au nom de Jésus. Amen. Amen. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés presque à la fin. Congo un jour et qu'on la libérer par rapport à toute ça l'émission au to fingiti. Mais oui. To fingi te, to acquise pe mutu te. Voilà. Merci beaucoup. Alors, bandero na biso ba congolais, ba o ba roya, hein ba o pena ba roya peut-être moi place moi moi confort exacté. Hein? Tarabondi belanga parce que binondi bondi belanga bo pia nga confiance. Oyo tout azana pour ça, azala loger un appartement idéal, confort pour contacter nga un appartement mo pena ya bien pena na ma campagne en face ya Camp Luano. Moi pena ya ba tekindo ki ba sominga nga sécurité ya blagité. Donc na Camp Luano en face na ma campagne. Donc appartement non meublé, 3 chambres, salon, ba salle de bain makambo tout confort. Donc aux hommes pena que non awa
Cardozo Mwamba Wankena voisin na yo et Poucha Emangenge la mère is back baby comfort voisin na yo na simakuna oromona Kofi Olomide donc toza pena na kati pena ya masolo so beti pena 10 mètres raïs azakuna donc sécurité à blagité donc appartement zawana je salue mon vieux Eric le révérend Eric Mafouyu hein? Donc si je me trompe pas on est ensemble. Après ça, un téléphone, voilà. On est ensemble, il n'y a pas de souci. Donc, je dis merci à Enik Josué Kakuji, un frère de tous les Katangais depuis Canada. Nous disons un grand merci à Préfimate, hein, mon cher à moi, à Préfimate, mon cher à moi, merci à toi. Nous disons aussi un grand merci à celui qu'on appelle Madame Chagui Pierrette, depuis la Suisse. Merci également aussi à toi, Madame. Nous disons un grand merci énormément à celui qu'on appelle Balanchou Magui, la balançoire, Eric Mafoulou, mon vieux, hein, il a rappelé depuis 001 code mondial, mais c'est les chics comme un non-vantard. Donc, appartement idéal dans ma campagne blaguité. Donc, contactez-moi. Bozala de suite. Merci. Même à Tayope, John Gefa, appartement est bien. Okoka ma campagne okoka na okoka so ngana mobola na Yesu so ko zungo chenga ta mokolo moko wana nzambe apambola yo. Merci beaucoup. Merci beaucoup. To comme na souka blanche aurore vieux quadra donc merci Nabino, merci na bolingo Nabino, merci na confiance Nabino ba autour ba sepelara par rapport à ndenge to sala mso na biso on est ensemble mama mati na Irlande. Alors ezalika première partie to kekena gato bandeni ekopé ça sala to sala on a ba danger makasi okobi mape awa pe boye donc ba lokotio bo moni pe image ote ba kena yo mona pena ke non ba ke mona juvenal na fleuve kuna ba dini libumu mai donc to sala on nzambe gande mo bateli. Merci beaucoup na confiance na bino na bolingo na bino on est ensemble Sylvie Chika y a pas de souci to sala wana ga pour na pesa bino ka ba information na temps réel ba tekindo ki ba somi nganga ba sali loroté rira bien qui rira demain ba luka ki bazui avec bonus juvenal avec option avec les nababa baolia na butu kurike wow mama avec les nababa ba kudia na butu kureke nana koyebisa muninga ke kureke devoir à domicile boya juvenal ebeme toi boucle les gars Congo Glody Diasiga la mignonne hey la mignonne Tracy Mbelenga pro